ya radio télévision Pédissoa wana tokutami lisusu na kati ya tongo lelo tikiti nkolo mokonzi mpe mobikisi na biso azala na biso lisusu baso mpe tokutami shalom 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 nzambe na biso abatela biso lisusu na kati ya mokolo lelo wana toke kozwa bongo bokonzi ya kotelemela miango nyonso ya satana oyo etelemelaka mabondeli na biso ntango biso tozali kobondela bango kuna mpe na ngambo na bango bazali kotya bitalatala bazali kotya makonga bazali kosala baenvoutema mpona kotelemela oyo biso losambo mpona koanile balotambo na biso toke kobebisa yango bongo na kombo na yesu kristo toke kopapa kobebisa kodestabilite oyo nyonso ezali organisation ya bokeseli nyonso oyo ezalaka na opposition oyo etelemelaka ntango na biso ya losambo na ntongo nyonso naki kobebisa yango na kombo na yesu kristo masiya na nazarete nkolo tiki ete molimo mosantu azala na biso akamba biso bana libandeli kino na suka na losambo oyo yo mimonisaka kati na biso yotalisa bonzambe na yo ozala parapluie na biso ozala roche na biso ozala asile na biso mpona lokumu na kombo na yesu masiya tobondeli bongo amen amen ebelebela le seigneur bana kopesa nzambe merci place ozali na kati ya ntongo lelo bana kopesa nzambe merci molingami na kolo pesa nzambe merci mpona mikolo oyo abakisi yo lisusu pesa nzambe merci mpona souffle de vie wana yo kutami na kati ya baoyo baza na kati na journal lelo mingi tozalaki na bango bakuma te bakufi na bapongi bakufi na masasi bakufi na maladi batiki biso na poisa batiki biso na sibaza apoza bakobela maladi ntango molai kobela na bambula misato mbula mine mingi bakendaki kaka na kati na mituka bamataki basali baaccident menga na bomolingami tolalaki pongi tolamuki tozali na bomoi na tonga lelo yango esengeli topesa nzambe na merci parce que ekomami Dieu n'est pas le Dieu des morts mais il est le Dieu des vivants oyo na bomoi na kati ya tonga lelo ezali nga na bomolingami na nkolo biso nde tokopesa nzambe wana lokumu biso nde tokochangeola nzambe wana baoyo bakufi bazali lisusu na souvenir te babosani nyonso biso nde tozali na pema bien na leseigneur baoyo babotoli pema bazali lisusu na quantité ya koglorifie kombo na nzambe ezali nga na nde totikali tozali na nyongo ya kosala tozali na mosala ya kosala tozali na responsabilité ya kopesa nzambe wana merci yango epai ozali bana kopesa nzambe merci bankolo na tomboli bozalisami na yo napeso merci mpona souffle de vie napeso merci parce que opesi nga opportunité ya kokutama parmi bana na yo nyonso baza na kati na losambo na ntonga lelo en direct ya radio télévision Pédissoa yango totomboli yo nzambe na bomoi mpona pema yo otikeli nga pema ya ofele napeso merci mpona pema otikeli mwasi oyo anga nalingaka napeso merci mpo te otikeli pema na bana na ngai otikeli pema na balingami na ngai nyonso na bandeko na ngai mibali pasi mpe balandi nyonso ya radio télévision Pédissoa wapi tokutami na kati na ntonga lelo lokola mutu moko toza kopesa yo merci mokonzi kumama na yo netolama na yo sanzolama na yo molingami malamu yo ozali nzambe na bomoi owatikaka biso te molinga na ntango na pasi molinga na ntango ya bisengo topesi yo merci na kati ya bukola lelo belebe bana kopesa nzambe merci kolala kolamuka ezali par hasard te ezali privilège molingami komona kolokola maseki te ezali don gratuit ya nzambe aza kosala yo apesi yo don ya vie apesi yo crédit ya ofele molingami na nkolo okutama na ntongo lelo lisusu oza kopema monoko na yo eza koloba miso na ezali komona moi makolo ezali koningana makolo ezali kotambola maboko ezali kosimba bilebe na le seigneur pesa nzambe merci nkolo na tondi yo nkolo na pamboli yo nalalaki lokola mokufi na kati ya butu oyo opundeli ngai yolongoli makambo minene liboso na ngai yotalisinga bolingono nalamuki na kati ya ntonga lelo mozalisami nafuti eloko moko te bao batya basentinele na bandako na bango bao batya bagarde corps na bandako na bango mpo bakingela bango bafutaka bango misolo bambula na bambula bafutaka bango na basanza nyonso bengai nzambe na peso eloko moko te pema ya ofele obundelinga bitumba okutu na moni te na kati na kolala mpongi makasi yosali ya mingi bopulami bene mipesa nzambe merci soki nzambe atalisi yo makambo oyo asalaka ntango oyo alipongi soki nzambe atalisi yo arme oyo atya na sécurité na yo soki nzambe atalisi yo loboko nde ndenge ebundelaka yo ndenge bayaka komeka yo ndenge nzambe abundelaka yo belebe okozangaka maloba te na ntongo nyonso nzambe aza malamu eza mpona te na makasi na yo te nde olamuki eza te parce que ozali na antivol parce que ozali na porte blende na ndako no yango nde olamuki ezali te parce que ozali na kati na esika ozali na deuxième étage oza na kati na building ovandi na kati na tour de fel na kati na gratte ciel
yango nde olamuki na ntongo bebe ezali pema nzambe atikeli oyo aufele. C'est l'Éternel qui garde ye nde le maître de souffle oyo aza na souffle na oyo ezali ye esengeli opesa ye merci esengeli ozala reconnaissant mpo abakiselo lisusu mikolo belebele le Seigneur kozwa vino à la légèreté te kozwa souffle de vie wana te lokola eloko ya par hasard ozali komérite omérite yango te molinga bina nkolo puiske bana mike babotami lelo bakei basalaki basumu te basalaki bakrime te lokola ngai na yo me bakei batiki biso basali kaka visite ya mokili bavisite mokili pendant 1 minute pendant 30 minutes bazongi me ngano toumeli na kati ya se ya mokili 30 ans 40 ans 50 ans toumeli na kati ya mokili oyo tozali kolia komela kosala badésordre kosala mpe bacrime me nzambe aza kotala biso na se ya makila na yesu kristo aza kotika biso ntango mikolo na mikolo yango asali biso ngulu na kati na tonga lelo lisusu tokutama na kati na baoyo bazali kopema tokutama na parmi baoyo bazwa ngulu na ye parmi baoyo babénéficie grâce na ye na kati na mokolo ya lelo molingami bana kopesa ye merci nkolo yango na peso merci elongo na basantu nyonso yango nakumbameli yo nakumbameli monene na yo nakumbameli bonté na yo fidélité na yo nzambe na bomoi kumisama na yo komona moi na mokolo ya lelo komona oyo bana na ngai komona mwasi na ngai komona monoko na ngai eza koningana makolo mibale ezali kotambola belebela lesege pesa nzambe mingi balamuki na ntongo lelo minoko ekangami minoko ezali kofongwama te minoko etengami makolo ezali koningana meme te aza kolinga kota lokolo na se boye ata lokolo ezali te alingi abouge loboko mwa kutu loboko eza kobouge te bolinga bina nkolo boli bakangami na kati ya ntongo lelo na liwa ya kwasa liwa ya mbalakata balalaki bakufi na kati ya pongi bakufi na basasi na bamituka bakufi na baaksida bakufi liwa ya motindo na motindo mengana otoza na bomoi pourquoi ne pas l'adorer mingi bakutami na kati na koma na kati na tango mingi bakutami na kati na morgue basi babongisili bango de ya place mingi na kati na ntongo lelo baza kosala commande ya baserke bana na bango bazali kolela bapère de papa bapère de mobali wana kuna père de mwasi matanga na kati na ndako na kati na tango oyo belebele lesonye bapère de être intime bapère de ndeko oyo balingaka papa père de mwasi na ye mama père de mobali bapère de mama na bango bele baza kolela na kati na ntango oyo belebele lesonye ngai na yo tozali soto malamu tolamuki tokutami na bandeko na biso ya basi omoni mwasi omoni mobali no papa tombola nzambe pesa nzambe lokumu makasi tonéglige eloko wana te baoyo ekomeli baza kaka lokola ngai na yo baoyo ekomeli baza kaka basungi lokola ngai na yo ezali kaka ngolu nzambe asali c'est pourquoi il faut kozwa ngolu na nzambe à la légèreté te sengeli kopesa nzambe merci pesa nzambe merci molingami na nkolo na kati ya ntongo lelo tonda nzambe mpona miséricorde tonda nzambe mpona oyo asali belebe tonda nzambe oza korekonaître nzambe bolamu na nzambe abatelo bikolo ebele abatelo kino lelo po te nzambe ayeba kobatelo lisusu na ntango oza kotikala na kovivre na sa mokili wana nzambe akozala na kati ya kobatelo parce que ayebi ozali reconnaissant ozali mwana malamu yebi pesa nzambe merci oza komikitisa merci na makolo na nzambe na kati na ntongo lelo kosenga miséricorde na nzambe kosenga grâce na nzambe te nzambe ata lelo na sa makila na yesu kristu masiya atala bolema atala botawu na yo nzambe alimbisa yo belebela leseni oza komikota na kati na yo komiyeba na kati na yo esengeli yo moko mikota oyeba nini ezali ekuke efongwami na kati na yo eyeba na koso ezamine wana bible aza koyebisa biso na kati ya mokanda ya apocalypse 2:5 souviens-toi d'où tu es tombé belebela le seigneur kanisa wapi okoyi bible aza koyebisa yo souviens-toi d'où tu es tombé et répands-toi sinon je vais ôter les chandeliers du milieu de toi uligambe na kati ya nkolo souviens-toi wapi okoyi na nini okoyi na makanisi okoyi na nini okoyi na maloba okoyi na nini okoyi na kanda okoyi na nini okoyi na kati ya bantoto okoyi na nini molingambi na nkolo bana kotala na kati ya motema na souviens-toi d'où tu es tombé nzambe aza kointerpele na kati na ntongo lelo souviens-toi d'où tu es tombé répands-toi et pratique les premières œuvres sinon je reviendrai à toi et j'ôterai ton chandelier de sa place à moins que tu te répands. Bien Seigneur, souviens-toi d'où tu es tombé, la kata tonga lelo, la komi kota na kati na yo, la komi tala na kati na yo, okoyi wapi bien Seigneur, oza ko sonde motema na, oza komi ko examiner yo moko na kati na yo, iloko nini pesi nzambe lokomote, ça to ezali façon na maloba na yo, ça to ezali façon na kalisi na yo, ezali comportement na yo, ezali attitude na yo, ezali iloko songolo pakala, tanto ba betisa ko libako oswala ki avant olala olamuki na kanda olamuki na décision otongaki mingi avant olala na butu makambo esalami ezali ba résultat ya maloba na yo résultat ya distraction otalaki télévision okwaki na télévision na makambo oyo ezali na ntina te otalaki na télévision ebebisi bonzambe essuye conscience ekosaka yo na ntongo lelo bana kaka kosenga mawa na nzambe kita
nzambe asalobola mo molingami na kosenga mawa na nzambe na bomoi osesuye omibebisi vi na yo na kati na kosesuye opesi satana nzela mingi olivre vino epai ya satana na nzela ya masumu na nzela ya baakte ya mabe maloba ya mabe comportement ya mabe attitude ya mabe olivre bomoi no epai ya satana zwi nzela ya kokota zwi poto ya kokota israeli yango osenga mawa na nzambe na kati ya tonga lelo nzambe atala oyo na makila na yesu kristo masiya na nazarete na kati ya bapaste na yo nini okanisaki na kati ya maloba na yo nini olobaki na kati ya kolala pongi nini omonaki belebele lisenge oza kosenga kaka mawa na nzambe ya bomoi na kati ya tonga lelo osenga misericorde na nzambe oza koloba nkolo nga moto na masumu nga moto na bosoto nga moto na babe nga moto na bolema belebe oza kosala losambwana umilita omolai na kati ya bafornication na kati ya masturbation na kati ya bafilme ya mabe na kati ya kolangwa na kati ya kotonga na kati ya kokritike na kati ya hypocrisie belebe tous les jours toza kosumuka d'une autre manière toza kosumuka na bafaçon na makanisi tosumukaka na maloba tosumukaka na kati ya kotala tosumukaka meme na bandoto tozali kosumuka esengeli mpo na koseexamine ebelebe na le seigneur wapi po tozali kofungwama oza kosenga bango na nzambe oza kopromettre nzambe oza kobisa nzambe na kobandela lisusu te na koyisa mongo na ye na telemi nzambe na ngai oza kobisa nzambe pesanga makasi nazonga lisusu na nsima te pesanga makasi naza na posa na mona nkembo na yo naza na posa na tambola elongo na yo pesanga makasi na telema mpona libela poske mabe naza kolinga kotika naza kotika te bolamu oyo nalingi kosala eza kokoka kosala te nkolo pesanga makasi bebesa losambo na oza kosala mpe renoncema siko ale bana korenonce na kosa nzoto nyonso bana kosala losambo na mpike ezali losambo makasi ya mpiko beleme kosala renoncema omitika te satana autilize yo omitika te satana aimpose yo satana aza koimpose yo kosala masturbation aza koimpose yo koyiba aza koimpose yo kosala parce que osalaka renoncema te bana kosala losambo ya renoncema eza losambo na mpiko oyo satana alingaka te oza korenonce oza kobana renonce na satana nazali instrument na yo te nazali outillage na yo te satana naza korenonce la mission yo opesanga na renonce la kombo na spécial na renonce la misala na yo na renonce nazali propriété privée ya jésus christ de nazareth nazali propriété privée na yo te yo okufelanga te na renonce la ntongo belebe mpona kosala renoncema okoimpose ngai te na renonce okoutilize ngai te na boyi outilize ngai na boyi osakana na ngai na boyi ozwanga lokola joue na yo na renonce na mission opesanga na renonce la misala na yo na renoncer la masturbation, na renoncer la fornication, na renoncer la koyiba, na renoncer la milangwa, na renoncer la maraboutage, na renoncer la bonganga kisi, na renoncer kuma bela bikeko, na zako renoncer la tonga lelo, na renoncer la via koswana, bile mesala ba renoncer bana, iza misala zako kweso mikolonyoso, na renoncer la kanda, na renoncer la kolula, na renoncer la lokuta, na kombo na Yesu Mesia, na kosalela Yesu Mesia, na kosalela ote, na boy misala na yo, na boy lokuta na yo, na boy koyiba na yo, na boy koswana na yo na boy kopelebeza koboya biloko ya satana yango neza kolanda parce que ozana biloko na ye na kati na yo yango aza kotika ote alobi yo oza moto na ngai yo na pesa mission ya kotonga yo na pesa mission ya koyibaka yo na pesa mission ya kopanza mabala yo na pesa mission ya kolpote na pesa mission ya kodétruire bana bato na pesa mission osala eloko songolo pakala oza korenonce na mosala nyonso ya satana na kati ya tonga lelo oza kobona renonce na maraboutage na renonce na kosolola bato bakufa na badoto na renoncer na misala bopesaka na botoki na renoncer na kopanza mabala na renoncer na fornication na renoncer na masturbation na renoncer na bodumba na renoncer na masanga na renoncer na moyibi na renoncer na kotonga na renoncer lelo na renoncer lelo na renoncer na maraboutage na renoncer na soloka na renoncer na marabout na renoncer na magie na renoncer na kindoki na boy kopumwa na butu na boy kopumwa na bandoto na boy kolia bisu na butu na renoncer na kanda na renoncer na hypocrisie na renoncer na motema mabe na renoncer na motema likundu naza ko renoncer na kombo na Yesu Kristo na boy misala na satana oko utiliser ngai te oko tinda ngai te naza mwana musala na ote na renoncer bana lelo na tiki misala na yo na boy mandat na boy mission na boy engagement na boy responsabilité consciemment inconsciemment na boy kozala commissionnaire conscient na boy kozala commissionnaire inconscient na renoncer na misala na onga na salela kayo na kata kozanga koyeba na kata koyeba na boy imposition onyo so pesanga lokola imposition pona salelo na nko na ko boya na boy imposition na yo na boy domination na bakalistanga na kombo na Yesu Christ masiana na Nazareth ono
puissant de Jésus. Vous akosenga makila de spécial bana kosokola osiko. Vous akosenga makila bana kokanga ba porte nyoso. Oza kofungwa bana makambu yo salaki, na makambu yo lubaki. Na onyo so satana tekata bana ko belela makila bana kosopana ekanga ba porte nyoso. Vous akosenga makila molinga be. Vous akosenga makila belela le Seigneur. Bana kosenga makila esopana. Makila ekanga ekuke. Ekuke fungwa maki. Nazela ya kotonga. Ekuke fungwa maki. Nazela ya kanda. Ekuke fungwa maki. Nazela ba dispute. Nazela incompréhension. Nazela ya treyo furaki. Nazela masanga yo melaki. Nazela kolula. Nazela biloba loba. Ekuke fungwa maki. Ekuke fungwa maki yo. Efungwa maki wapi. Uzakosenga makila ekanga babikuke nyoso efungwa maki. Nazela hypocrisie. Nazela ale makile kanga bapote makile kanga bikuke fungo maki nakata koswana nakata kolula nakata bafone nakata kuyiba nakata kotonga nakata ba ene nakata jalousie nakata calomnie bikuku ara ekangaba e fungo maki nazela ba commentaire nazela ba distraction ba télé-réalité nazela ba distraction ko kritika na téléphone makila ekanga na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth epeke kobelela bongo loboko na nzambe ezala na manifeste na posata yo oke koanile bongo bandoto nyonso oyo olotaki na butu lelo bandoto oyo bosali na bandoto oyo yo oyebi oyo nyonso elekalaki na kata butu oyo moyini asilaki kopesa apesi bandoto atie bandoto aconnecte active arenforce arenouveler baliance na kata bandoto soki obrise yango te belebela le Seigneur okomona yango na moi ekosalama belebela le Seigneur parce que nyonso eza kosalama na physique ezalaka influencé par le spirituel apata bandoto makambo ebandaki na botalo allez bana konile bandoto nyonso ba activer ba contrat ba pesio ba alliance ba salisio ba contrat liwa ba alliance na maladie nyonso ba activer ezala kindoki ba activaki kanda na kata bandoto ba activaki bawa na kata bandoto ba pesio loko moko ole okomi bawa na tongo oboyi ko bondela okomi négligent apata bandoto ba pesio posa babe apata bandoto ba takelo komoko bo epeso bakanisi o se suicider epeso bakanisi o panza libala epeso bakanisi o voyager okende mboka okemboka kuna oke kokufa belebe eza na bandoto basalaki likambola bapesa ke lokola bandoto belebe le Seigneur ole eloko na zoka neza maladi bakotisa na kata buto na yo na kata bandoto babetaki yo masasi na kata bandoto babotolaki yo eloko na kata bandoto balandi yo mbango na kata bandoto beti mutu na mbiri mutu epanzani na kata bandoto na yo baza konika yo na manyuka baniki yo na manyuka babibisi biloko na kata yo na kata bandoto babelebe le Seigneur omoni bapesi yo nyoka balambi nyoka bapesi yo nyoka ole nyoka na fufu ole nyoka na kwanga belebe na kata bandoto nino mona kina bota lelo omona bibembe na kata ndako na omona olala kana kata na cercle mbeto na eza cercle na kata bandoto moni ndako no eza na kata cimetière omona kini na bandoto belebe na kata bandoto mimona olala kana kata na WC otaka mutu na okaka na WC place bataka mutu wala otaka mutu place wala yango ne matela na yo yango ne kuse na yo bana kwa nile bandoto wala anile bandoto ba attaque bandoto ya cauchemar bandoto ma pendoso bandoto ya libwa bana kwa nile bandoto wala anile bandoto wala bandoto ya pauvreté anile bandoto wana bandoto ya divorce anile bandoto wana bandoto ya maladie anile bandoto wana bandoto ya accident anile bandoto wana bandoto ya confusion na kata bandoto omoni bapeso masanga bapeso skole bapeso masanga bapeso vino na kata bandoto bapeso whisky eza molimo confusion balangu iso na molimo ale bana kwa anile bandoto wana anile bandoto mama anile bandoto papa anile bandoto wana omonaki baza kokumba yo na motuka chauffeur wana oyebete aza kokumba yo na destination inconnue eza yende akambaka vina yo eza conducteur magnifique yende akumbaka vina yo ndenge alingi na destination oyebite anile bandoto wana anile bandoto papa anile bandoto ya bipembe bandoto ya convocation na kati ya bandoto omonaki motuka wana destination yango ezali séjour de mort soki okoti okobima te bato bakotaka bakufaka liwa ya poisa beleme liwa ya poisa eyaka na nzela komata na motuka na bandoto banako anile bandoto wana anile bandoto nyonso namonaki na butu baekozwanga na jipe anile bandoto wana namonaki na bandoto bakuminga na voiture ya Mercedes zoka nde kumda ebembe beleme anile bandoto wana na kati ya bandoto omonaki batyo na kati ya bise baza kokumba yo zoka nde ezali kunda ebembe bakumbi bino bokende direction malita direction séjour de mort anile bandoto wana anile bandoto wana na kati ya bandoto omonaki taba bakangi taba basinga baza kokumba ye na boucherie zoka nde eza yo moko babongoli yo taba nzambe alakisi yo tala ndenge basi babongoli yo babongolaki yo taba oza komonaki na bandoto batalisi yo ngulu bakangi ngulu na basinga baza kokende na ye baza kokonduire ye zoka nde ezali yo moko baza kotali
batalisa o taniki basi babongolio babongola yo ngulu na kata bondoki anile pandoto papa anile pandoto papa anile pandoto na esila bandoto na epepa ekokisama te oza kwa anile bandoto batake bandoto programa liwa basi babongola kio soso na kata bandoto batalisi yo soso bakangi esinga bazumbeli baliki bakata azako kanga azako ninga anile bandoto bandoto menace de mort omona kila bandoto batalisio na kwe bache foto monene bache na lindalala ezo koluka otala elongi ya moto wana bache olingi kotala oye banana ngo akufi elongi wana elimwe mala moko baza kotaliso bele eza yo omona kila foto monene eza elongi no anile bandoto papa anile bandoto bibembe eza bandoto attaque bandoto bibembe eza bandoto séjour de mort anile yango na pebisi yango ekoko kisabate na kacha viranga epembe wana eza yangate alliance wana eza yangate bela kwa anile alliance na kacha bandoto bakabeli mbongo wa mapende ba 1 centime na ba 2 centime ba peso na maboko ozi otela poche eza bandoto bobola anile bandoto papa anile bandoto mikumba bakumbiso bakoni na kacha bandoto na tongo la moki mokongo epandi passe na kacha bandoto bapeti otonga na kacha bandoto bakumbi na sala opération basali opération babibisi biloko libomo babibisi ba matrice na ba trompe bakodisi esprit ya stérilité babibisi ba trompe anile bandoto wana na kacha bandoto omoni soda apeti masase na sali libomo biloko libomo epazali bakodisi stérilité bapansi ba trompe bapansi matrice na masasa bandoki anile bandoto papa anile bandoto wana bandoto wana epepa bandoto wana esibate bandoto wana epepa poza koseka bakila yeso plus basia yeso para kati sika na kaka esika wana kaka oyo monaki bakumbio na salle d'opération bafongole libomo ba infirmier na baga batona libomo bafongole libomo esika yo monaki bapecho basasi na tolo batoboli likonga na mopanzi batoboli likonga na motema malade motema ebandaki wana hypertension ebandaki wana cardiaque ebandaki bana wana kaka bana mokolo bapeto likonga na motema belebela le Seigneur likonga na motema bakodisa cardiaque malade ebanda kaka mokolo wana ebanda mokolo wana anile bandoto wana alibanda kosenga makila esopana esika nyonso babetaki nga likonga na motema esika nyonso babetaki nga marto na moto esika nyonso amikutaki na kati ya salle d'opération baza kosala opération makila ekita wana belemi kaka wana ndeko papa ndeko mama sala losambo wana il y a la puissance dans les sang de Jésus kaka esika wana kobosala ndoto wana te tinda makila ekita makila esopana ekita esika wana esika na mimonaki na salle d'opération wana makila ekita hôpital wana ezinda na makila bloc opératoire ezinda na makila ezala pas anesthésie ezinda na makila esopana na mutuka wana ekumbaki ngai mutuka wana ezinda na makila ekita epa babetaki ya basasi na kata bandoto makila ekita ebibisa ndoto wana makila ekita edetruit esika makila nanga etangaki makila de spécial esopana kaka esika na elanda makila ngai epa bakumbaki yango makila na ngai epa esopanaki na kata bandoto makila ekita wana makila na yesu ekita wana ebibisa ndoto bele besala lo sabo wana il a une forte puissance dans le sang de Jésus bandoto leza kopepa bandoto aliwa ba programme aliwa makila kokota na kata morgue epa omonaki makila ekita wana kaka ekita na morgue wana ekita esika omonaki bataki photo na lindalala na kwa balabala makila epepisa makila elimwisa photo elimwisa mandalala elimwisa ndoto wana epepa ndoto wana esimbate ndoto wana eza yangate na bebisi ndoto wana na deprogramme na bebisi tokota na nile yango na deprogramme na nile nyonso baza kozela ekoma na moi baza kozela ekoma na physique ekokoma te likola ndako nanga ekokoma te likola santé nanga makila ekita makila esopana makila ekita epana makutaki baza kobotola nga mbongo makila ekita belela makila ekita kaka esiko bimolaki na bandoto kaka esika kaka na mboka wana kaka na salibula wana kaka na balabala wana uza komona ngo par la foi esika wana kaka anile ndoto wana makila ekita makila epebisa makila etetruire
bimisa ndoto wana ekosimba te ekokokisama te ndoto wana ezala mpona banguna na ngai lokola ekomama na kati na Daniel 4:19 que les songes soient pour tes ennemis et que leur explication soit pour tes adversaires bandoto wana ezala mpona banguna na ngai serke wana ezala mpona tina bango masasi wana ezala te ya bango hélicoptère wana ezala mpona tina bango oyo nyonso namonaki na bandoto ezala mpona banguna na ngai na inspiration bandoto wana naza na tina nango te ezala mpona bino banguna na ngai ezala mpona bino bandoto na baexplication napesi bino ezongela bino moko ekomela bino moko ezala ya bino moko na bana na bino na basi bino mesala losambo wana bandoto wana ezala mpona tina na bango liwa wana ezala ya bango échec wana ya bango maladi wana ya bango divorce wana ya bango mpona bango mpona bana na bango na basi na bango na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Uza kosenga siko présence ya molimo na Nzambe siko bana kosenga siko molimo na Nzambe ya bomoy molimo na Nzambe wana kozwa direction siko uza ko inviter molimo na Nzambe les meilleurs modérateurs akumba biso na kata tonga lelo uza kosenga présence na ye uza ko inviter mokambi malamu musungi malamu azala liboso tozala na sima azala liboso tolanda na sima azala liboso alaki sanzela uza ko inviter nazana posta na yo molimo na Nzambe nazana posta na yo kiti sango na yo nazana posta na yo kiti sa mafuta nazana posta na yo salela lolemo nanga salela miso nanga nazo ba révélation na bona komona bandoto na bona komona ndenge moyini ayaka na putu na mona banzela akotelaka na mona banzela bimaka molimo na Nzambe fongolanga miso fongolanga miso fongolanga miso aveuglement elongwa fongolanga miso na bona komona banguna fongolanga miso na mona vrai monguna na ngai na mona véritable elongi ya mari de nuit na mona véritable elongi ya mbwa wana na mona véritable elongi ya soda wana na mona véritable elongi ya docteur wana oyo abetaki nga batonga oyo apastoraka nga libo bele besala losambo wana na kombo de Yesu Masia na kati ya tonga lelo molimo na Nzambe afongolo miso omona chauffeur wana chauffeur akumba ko na motuka azalaka nani molimo na Nzambe alakisa molimo na Nzambe alakisa afongola miso nyonso ebima polele oyeba elongi ya moto wana oyeba elongi ya mbwa wana azalaka nani mobala butu wana azalaka nani mwasi ya butu wana azalaka nani molimo na Nzambe naza na posa na yo fongolanga miso naza na posa na yo bimisa na polele naza na posa na yo valide ndoto wana twakisa ndoto wana expose banguna emilie banguna expose banguna emilie ce que sengi akopesa demander on vous donnera belebe uza kosenga molimo na Nzambe alakisa yo nani yango wana yaka wala taka kapute nani wana ayaka alataka maneti alataka perike nani wana ayaka alataka elamba oyo bandingari ataka voile ataka kagule azipaka elongi molimo na Nzambe alakisa docteur alakisa elongi ya monganga wana abetaka yo tonga ya monganga wana asalaka opération ya chauffeur wana akumbaka yo molimo na Nzambe alakisa soda wana alandaka yo soda wana abetaka yo masasi mutu wana abeto likonga na motema azalaka nani molimo na Nzambe lakisa molimo na Nzambe bimisa bikisa ngai lakisa ngai elongi ya banguna lakisa ngai elongi ya monguna nalingi nayeba l'esprit de révélation nalingi nayeba l'esprit de vie lakisa ngai fongolanga miso molili elongwa fongolanga miso nazwa bandoto clair bandoto ya flou na boye bandoto ya mabe na boye nazwa bandoto clair na comprendre ndenge bakotelaka na comprendre ndenge babimaka na kombo na Yesu Christ Masia molimo na Nzambe na bamoye merci pour la présence na yo merci pour la kolongola aveuglement longola ba ekaye tia lumière na ndako na ngai longola ba confusion tia éclairage kata ngai longola ba doute talisa nga nzela longola sentiment nalingi na mona ba ekaye ekweya elamba mundu ekoya miso na nga emona polele eba banguna na ngai bilongi ya banguna na ngai nayeba bango mpona bunda malamu nazwa direction nazwa orientation nayeba kosible bapriere na ngai merci molimo na Nzambe merci pour la présence à yo merci molimo na Nzambe merci pour la révélation merci pour la connaissance divine merci pour la orientation divine oza kopesa molimo na Nzambe merci oza kopesa merci oza koyoka yo oza kopesa merci pour la orientation oza kopesa merci pour la révélation oza kopesa merci parce que ba ekai ekoyi vous accompagnez, merci. Les meilleurs collaborateurs, il est là encore ce matin, il est au rendez-vous. C'est lui qui nous conduit dans la vérité, celui qui connaît les chemins. Nous te disons bonjour. Merci pour l'impactation, merci pour l'affectation, merci pour la connexion, merci pour l'orientation, merci pour la direction, merci pour la visitation. Merci parce que tu es là. Merci. Nous avons pas la biso, nous avons pas
basanzolama batokoza bongo liloba na Nzambe tokotanga na kata mokanda ya Psaume chapitre 2 verset 3 nakotanga bongo. Psaume chapitre 2 verset 3. Brisons leurs liens, délivrons-nous de leurs chaînes. Brisons leurs liens, délivrons-nous de leurs chaînes. Balien na nyango otoko briser. Ba chaîne ba nango toko se délivrer. Toko bonda le lobi na le Seigneur, milimo oyo ya ba idole. Milimo oyo izana kata makila, milimo oyo bondoki, oyo mosoto ekangami biso be le Seigneur. Oza ko salela biso, oza ko utiliser biso. Yango na tonga le toko kata ba chaîne, toko briser ba liens parce que biso na bango tozali liés. Brisons-nous de leurs liens et délivrons-nous de leurs chaînes. Pour que des secrets briser, biso ni toko salango biso parce que le pouvoir nous a été donné. Et on peut se dire que senga pouvoir en Zambé, que senga pouvoir en Zambé toni samayo, que senga puissance en Zambé, que senga boko en Zambé, que senga puissance en Zambé singayo. Zamba bana collecter na kuyana a exercer ma boko na combat, a exercer ma douane na bataille. Que senga Zambé, Zambé toni sanga na sengi présente yo, na sengi puissante yo, na kubele la puissante yo. Toni sanga na kuya, pakolanga na poto tongolelo, pakolanga na tongolelo, melingi na briser, melingi na se délivrer. Se détacher na bache na bondoki na posa na yo bala ko pakula nga bala ko remplir nga bele ko senga présence ya bolimu na Nzambe etoni sa ba présence ya Nzambe elata présence ya Nzambe etonda présence ya Nzambe etonda kata ndako na yo pouvoir na Nzambe ekita Nzambe ya ko dominer a ko régner obunda yo moko te Nzambe azali boso na yo parce qu'il a été écrit gardez silence car l'Éternel Dieu combattra pour vous alors qu'on va invoque moi je te délivrerai et te ferai voir mon salut on a ko invoquer yi azano elongo obunda yo moko te je marcherai moi-même devant toi. Dans Esaïe 45b, la carte à ton le pour éviter présentailler. Ozala yumo côté, au bunda et le mona ye, azala liboso, yozala la sima, parce que bitumba, Esaïa ye, elonga ekozala ya yo, et c'est ye azala liboso, abondela yo, ozo elonga la carte à ton c'est pour ça que c'est ma présence en Zambé kita, c'est ma présence en Zambé, présence en Zambé monana, présence en Etalisam, na kombore so clit masiam, Etalisam alelo, présence en Zambé kita, Etalisam alelo, présence en Zambé. Et qui t'a la carte dans autres là, présence en Zambé, et qui t'a la carte dans Dakonanga, la cinquième présence, au nom puissant de Jésus. N'a commoné sur Christ Messia. On a eu comme la carte à Jérémie 31, 29. En ces jours, on ne dira plus les pères à manger des raisins verts, et les dents de ses enfants ont été agacées. Mais les Seigneurs n'ont pas été bébisa au nyoso. Bakoko ba boti na biso bakoko ba grand para basalaki toko bibisa influence nango liloba oyo pesi biso faire que bango basalaki biso to na droit to subir ba conséquences oyo bango basalaki na kombo ne so Christ Masia na Nazareth oza ko na kombo ne Masia na ki ko détruire kaka na nzela liloba oyo ipesa milinga na 4 na Jérémie 31 29. Mais ça nous semble parce que Dieu est derrière sa parole. Parce que la parole de Dieu est vie et esprit. Autant qu'on a combiné ce message, nous avons détruit quand on a lu quand on a lu Jérémie 31, 29, nous avons détruit l'origine. Nous avons connu ce nom de la Kachinangai. Où est héréditaire, maladie héréditaire, pauvreté héréditaire, célibat héréditaire, échec héréditaire, limitation héréditaire. Nous avons connu ce nom de la Kokonanga et pas la botte nanga makamunyo sur ma bé, malédiction na bango, alliance na bango, onyo surtout bango ba salaki on a dali ko subir. Nkolo na télé mikaka na liloba oya Jérémie 31 29. Na ko détruire. Allez, on détruire, allez, on détruire, par conséquence, par effet secondaire, il y a biloko nyonso, par alliance nyonso, par dédicace, par consécration, par malédiction nyonso, maladie nyonso, échec, limitation, blocage, pauvreté nyonso, où est la origine, il y a papa nanga, il y a maman nanga, il y a bakoko mwasi, koko mopali, bakokolo kokolo, par ancêtre nanga, il y a ko détruire nango, na katanga, na baby si kwa nango, Nicolas Monanga, moi je suis en Jésus, on a économie. Dans Romains 8 il n'y a pas de condamnation pour ceux qui sont en Jésus. Na détruit ma conséquence, na détruit ma effet secondaire, na biloko nyonso to. O papa langa salaki, makambo nyonso, bakoko basalaki, ezala basalaki inceste, ezala bakoma ki bato, ezala bazo ki bambongo bato, bazo ki banyongwa bato, basalaki adultère, ezala bakoma ki, bakundaki, badega nyonso, bakrimi nyonso, ezala koko mwasi asalaki,
alliance ba engagement na ye pour la pêcheur monene la femme commerçante na ye ko détruire ba conséquences ya ba engagement na ye ya ba contrat na ye biloko ya salaki apenaki ba fodu na ye akenaki ye moko et pas ba occultisme akenaki ye moko na détruire ba engagement na ye na détruire ba alliance na ye ba effet secondaire bisala sala na ye na bikila kila na ye likolo nzoto na ngai likolo bana na ngai na détruire yango belango liloba oyo ya Jérémie 31:9 na détruire nyonso na be nyonso to o papa salaki mama na ngai salaki bakoko na ngai basalaki oza ko ya kaka na bina ngai lokola ba résultat ya makambo na bango lokola ba résultat ya établi na bango na détruire yango na tongo lelo na pebisi makasi nango na pebisi influence nango na pebisi ba effet secondaire nango na kata lipala na ngai na kata santé na ngai na kata molimo na ngai na kata milimo bana na ngai na kata makila na ngai na kata ADN na ngai bene po na kata ADN na eza ko kanga na kata makila eza ko kanga na nzela komo na bango portate na nzela makila na bango eza na kata eza ko kanga na tongo lelo bene bana ko pebisa ngwe nango bene me uza ko pebisa ngwe na molinga bina nkolo pebisa ngwe makambo basalaki bango de basalaki bana ko détruire nango yo bana nzambe eza ko soutenir yo bana nzambe eza ko sala mosala uza ko détruire o basalaki o balobaki bakoko na basalaki na boy ko subir ba conséquences na boy ko subir ba effet secondaire ya biloko nyonso makambo nyonso ba alliance ba engagement ba dédicace ba divorce ba inceste ba viol ba assassinat ba nyongwa kokwa mwasi ba nyongwa kokwa mobali ya mama na ngai kibonganga na ye ba kisi na ye o ya salaki ba contrat na ye ba alliance na ye likola nzoto na ngai naza kopebisa na pebisi nguya ya makambo na bango na pebisi nguya ya ba alliance na bango na longoli droit légal o bango bazwaki na longoli droit légal o satan zui likola bo monanga apatia ba défaut apatia ba crime apatia ba inceste apatia ba viol apatia moyibi ya koko na ngai apatia kindoki ya mama na ngai na pebisi yango na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus pour la prochaine ce comme qu'il a né Masia voilà et comment ils ont vécu à connaissance de l'agneau et des paroles de leurs témoignages pour la prochaine ce comme qu'il a né Masia et il faut bengana na kat na zoto na yo et ngula na kat na yo ba bagage nyoso to satanique ba bagage héréditaire nyoso to oyo uzwa apate ya famille ya mama na yo apate ya famille ya papa na yo yuta apate ba idole apate ba esprit bango ba lokota apate ba bisimbi bango bakene kusala ba contrat apate bilima ya mai apate bilima ya zamba apate ba demo o bango bakene kozwa ba pouvoir basala ki ba alliance ba idole o bango bakuma melaki apate ki nzambi na bango ya famille bele mela le seigneur ozala kata makila na yo ale bana kosenga makila e bebisa ba dépôt e bebisa ba bagage spirituel noso ozala kata na ngai oyo apata bisimba ya bikota ya bimela bilialia ya bakoko na ngai ya baboti na ngai oza kachi na ngai za kosenga makila ale makila ni spesa ebana ko bibisa ba bagage wana e bibisa ba bagage e bibisa biloko nyonso oza attaché kat na ngai o kotisa ba idole o kotisa ba malchance o chabo toto o cha limitation oza kachi na ngai apata kombo na bango apata makila na bango makila ni spesa e bebisa o nyonso bana kolanda ngai bana kobotama oyo eza kolanda ngai mpona makila na bango eza kolanda ngai mpona kombo na bango na porta bele besala losambo wana baza kolanda likolo kombo na bango oyo porta oza na makila na bango bele mela le seigneur bana kopebisa nguya na pebisi nguya na tetri nguya na pebisi nguya makila na yesu ebimisa makila na yesu ebebisa makila na yesu masia ebebisa oyo nyonso eza na kati na ngai ebandaki bana kobotama avant na botama eza na nzela makila papa na nzela makila mama na nzela motolo na nzela kombo ya famille makila na yesu masia ebebisa ba bagage ya célibat ba bagage ya esprit de mort ba bagage ya mari de nuit ba bagage ya échec ba bagage ya limitation ya botutu nyonso onga na zwa patia kombo na porta onga na zwa patia makila baboti na ngai apatia makila bakoko na ngai makila na yesu ebebisa beleme ebebisa limitation edétruire ba bagage ya blocage bagage ya ba péché sentimental ya malédiction nyonso to ya mama na ngai ya koko na ngai héréditaire nyonso ezala maladie ezala échec ezala célibat famille ezala liwa famille ezala ba interdiction nyonso bapesa na famille oyo eza attaché na ngai oyo eza kolanda ngai eza kolanda ngai banda libroma nabotamaki nango nakolaki nango banda lelo natelemeli yango ale makila epepisa makila evanie babagage wana ebima na kati na ngai ebima na kati na nzoto na ngai etika vi na ngai babagage wana ezalaki likolo ya papa na ngai likolo ya mama na ngai likolo ya batata mwasi bamama leki ngai naboyi kokumba mikumbana ale bana kokwesa mikumba sikoyo ale bana kokwesa mikumba belebesa losambo wana yesu alobaki boya epananga bino bato na mikumba nini yoza nango nanga mimiso mokumbana eza mokumba koko ya mwasi mokumba ndoyi na yo mokumba koko mobali
mbisi nkolo mbisi aloba azalaki mobomi nyama akelaki na kati na zamba amoni mitamo ya chasseur mosusu akangami kuna amonaki bangulu amonaki banyama na kati na mitamo ya chasseur mosusu azwa banyama na kati na mitamo oyo eza ete nkolo mitamo alakela mabe libota mabe ebela le seigneur na kati ya ntongo lelo alemana kokende koevaki na kombo na yesu kristo mesia oza koanile bana kokanga bapoto wana na nguya makila alelongola mikumba na kitisa mikumba ekoya kitisa mikumba kokwa mwasi na kitisi mikumba kokwa mobali na kitisi mikumba moyibi ya kokwa mobali mikumba kindoki mikumba ancestre ya kokwa mwasi na kitisi mikumba kitisa mikumba na nomeba mikumba ya papa na bino azwaki mwasi ya bato mikumba ya papa azwaki bakisi mikumba ya mama akeleke pa mandonda apesa bino paso alikitisa mikumba ekoya kitisa mikumba maladi kitisa mikumba esheke kitisa mikumba viole kitisa mikumba moyibi kitisa mikumba banyongo kitisa mikumba bebe kitisa mikumba papa na bino azwa nyongo bato papa na bino abomaki bato kitisa mikumba na kitisi mikumba papa abomaki bato azalaki pêcheur aboma moto azalaki capitaine aboma moto na kati ya mai abwaka moto na kati ya mai bebe elongola mikumba elongwa na kitisi mikumba bakoko na ngai na kitisi yango mikumba koko mwasi na kitisi yango mikumba mama na ngai na kitisi yango bebe kwesa mikumba uza kolongola mikumba mama sopaki basemi mama na bino aza na makila na maboko mama sopa basemi papa na bino apesa mwasi tisi mwasi asopa basemi maboko ya papa na bino eza na makila maboko ya mama eza na makila batikelelo mikumba alikitisa mikumba ya makila papa sopa na kitisi mikumba ya makila mama bebe sala lo sambwana kitisa mikumba ya makila mama sopaki na kitisi mikumba ya makila papa sopaki na kitisi mikumba makila kokwa mwasi sopaki na kitisi mikumba ndoki mikumba ya inceste mikumba ya assassina mikumba moyibi mikumba banyongo na kitisa na kombo na Yesu Kristo au nom puissant de Jésus mikumba ekoya lelo na peso mikumba iza tata mwasi na peso mikumba iza mikumba mama mikumba kokwa mwasi ya kokwa mopali kitisa mikumba na kitisi mikumba ebema blocage ebema stérilité ebema malchance echa échec echa limitation echa mort prématuré echa divorce echa pauvreté kitisa mikumba mama kitisa mikumba eza likolo na yo kitisa mikumba eza mikumba na bango eza mikumba na ote bamemisa o mokumba nani amemisa mokumba eza tata mwasi nani amemisa mikumba eza mama na yo moko apeso mikumba eza mikumba na ye kitisa mikumba na kitisi mikumba na kombo na Yesu Kristo Masia mikumba ekoya etikayo na kombo na Yesu Kristo au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Kristo Masia au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Kristo Masia na kombo na Yesu Kristo mikumba ekoya kitisa mikumba ekoya na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Kristo Masia pipe kubebisa siko onyoso eza na kati na yo obatie na kati no belebele Seigneur oza lié na bakila famille na bino bamalédiction ekota baporte ekota oyo nyonso eza na kati na obeleme balakela libota bokota bana malédiction wana yo botami na malédiction mbala moko babi malédiction eza na famille na bino tu malédiction ya césarienne bokobotaka bato ya maboma bokobotaka bamongol bokobotaka bahandicapé na famille o bokobotaka bababa na kati ya libota o bokobotaka baaveugle na libota na bino libota baaveugle libota bahandicapé libota bato bakata na maboko libota bato ya maboma libota bamongol libota bato oyo balakelama babebelebele ya Seigneur babotaka na césarienne mikolo nyonso bakufeli miso na libota wana bandikape na bandundu merci saint esprit de Dieu nakata tonga lelo kino kopeta kokata beleme tanto réclamation wana eza na kati ya makila eza kozala kaka date soki erate ekozwa bana na yo bala kobondela longola na kata tonga lelo na kombo na Yesu Kristo Masia nake koanile punition nyonso malédiction nyonso condamnation nyonso parole prononcée nyonso parole déclarée nyonso oza suspendu likolo ya famille na ngai oza na kati ya makila na botama nango oza na nzela kombo ya famille apati ya makambo apati ya bacontrat apati ya bacrime euta na libota na ngai yango naza kobondela na kombo de spécia na ntongo ya lelo nake kobrise bapunition wana
sang de Jésus. Alibana kokine ko kata balie wana ekomambaki na kata mukanda tutokile kata mukanda na Nzambe na kata psaume D3. Brisons-nous. Bien ça le sang beaucoup très prophétique. Très prophétique. Très prophétique. Très prophétique. Vous avez compris, brisez balie na bango. Brisons leurs liens et délivrons-nous de leurs chaînes. Et ça balie na bango. Balie na bango oh. Ya batama coupé la batama boma. Balie na bango. Yakobota bizengi, Yakobota ba mongol, balena bango, Yakobota ba aveugle, Yakobota ba handicapé, Yakobota ba ndundo, Yakobota ba batama poma. Tout ce qu'on présente on a quatre temps lelo, tout ça qu'on se délivrer de ma chaîne à bango. Bien aimé ça le sang qui toko, et ça le sang on a bico très efficace. Na communiste messia, na que qu'on brise ba lien nyon soto, na ba chaîne nyon soto. Vous allez héréditaire, on va passer sa condamnation dans la famille. Dans ko se briser, na ke ko briser ba liewana, na briser ba lien nyoso, yakobota batama boma, na se délivrer, na ba chaîne nyoso, yakobota ba aveugle, na ko se délivrer, na ko se délivrer, na ko se détacher, na ba condamnation nyoso, yakobota ba aveugle, ba handicapé, ba mongol, ba toma boma, ba kufeli biso, eza héritage, na libota papa, ou balakela libota mama na ngai, balakela libota mama na ngai, libota papa na ngai, na se détacher, na se libérer, na ba liewana, na briser Baliewana, Nicolas Monigonanga, la brise Baliewana, Nicolas Bananangai, la brise Baliewana, Nicolas Kombonangai, la brise Angolelo, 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 Nakata Libumunangai, Nakata Mukongonangai, Bakizengi, Bakoputa Mate, handicapé, Akopi Mate, Mokupe Libiso, Akopi Mate, Ndondo, Akopi Mate, Nakomonis Mesia, Motoliboma, Akopi Mate, Nakata Poche, Bileme, Banako déclaré, Bileme, Kaka Nigoza Koloba, Bileme, on a déclaré, Ndondo Kobota Mate, Akopi Mate, la Kata Banana, Miba Kokolo Kokolanga, Motoliboma Kobota Mate, Avegla Kobota Mate, Handicapa Kobota Mate, Mongola Kobota Mate, Kizeja Kobota Mate, Nakombones Masia, Nakombones Mesia, Motoliboma Kobota Mate, Ibosola Kobota Mate, Avegla Kobota Mate, Nudo Kobota Mate, na Oyanga Lipomo, na Oyanga Mokongo, na Kati Balier, na Prise Balier, na Prise Balier Wana, na Prise Balier Wana, na Prise Balier Wana, au Prise Balier Wana, na se détacher la chaîne na bango, ba shonona ekatana, ba shonona ekwesama na se, ekwesama lelo, mama kwesa ba chaîne, papa kwesa ba chaîne na, ekwesama na se, yo o hérité yangote, bana no ba hérité yangote, na kati na yo, batu wana ba bimate, na kati na kuno, batu wana ba bota mate, bari kata balier, na Prise Balier Wana, héritage wana, na kati ya mona kombo na Yesu Christ na sia, au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Ezo Salama. Na kombo na Yesu Christ Messia. Au nom puissant de Jésus. Pesa kokono koloba na kombo na Yesu Messia. Eloko nyonso na liaki na kati. Na lipomo na ngai. Eza na bomoi. Biloko onga na liaki. Ozalaki ba sacrifice. Humain. Bakoko babane kosalela. Soki babuti basalaki. Ba sacrifice. Ya kopesa ba démon. Ezala eloko nyonso na melaki. Na liaki. Ezalaki na bomwana kopela na bomwana. Bakumbanga epai ya banganga, bakatanga nzoroko, bapesanga mai, bapesanga nsamba, balobi bopesa mai oyo mwana kobika, oyo basala na kati na nzoto na ngai, ezala bakanga singa na maboko, batiaki nga fongola na loketo, bapakolaki nga pembe, biloko nyonso ekotaki na kati na ngai, oyo eza na kati ya libumu na ngai, oyo nalia, oyo ezali ya Nzambe te, oyo ebongwanaki ndoki kati na ngai, ebongwana semence retale kati na ngai, naza kokende kopebisa ngo na nguya makila na Yesu Mesia. Na kombo Yesu Mesia, naza kobelela makila na Yesu Mesia, ebana kopirija yango, ebana koivaki yango na kati na ngai, ebana kosala losambo wana, sala losambo wana papa, oza kosenga makila na Yesu Mesia, ene koivaki eloko nyonso oliaki, eloko molili oliaki, eloko ba idole, yo oliaki na mesa ba idole, ezala eloko kena kolia na ndako nganga, bapesaki yo mai, bapesaki yo eloko, motema soso, kopesa mwana na bino, kusi mwana oyo baladi esila, eloko zala kati ya libumo, oza komela makila, ale makila bana kuivaki, ezala kuivaki, ezala pige, ongana liaki, ezala bapesaki ngai, banda bo mwana, bapijaki ngai, na papa bota ngai, bapijaki ngai, na mama bota ngai, eloko apondoki, eloko atenebre, otaki na kata bondoki, na kata ba mandona, na kata ba ibale mbonge, ezala libumu na ngai, ezala pige, prime ezala pige, ezala pige, ezala pige, ba milisa yo nini, ba pijaki yo nini, nanya pijaki yo, nanya chake loko, bataki nini kata, na kata libumu, ba milisa yo nini, mokolo bota maki, ba lisa yo nini, mokolo bota maki, ba
obalisaki onini banda libumo mama oliaki nini na kati ya libumo o mama aliaki yo mpe oliaki o mama melaki yo mpe omelaki ezala kati na yo ezala pilge lelo ezala pilge na nguya makila ezala efakie na nguya makila ezala pilge ezala kakie ezala pilge ezala efakie ezala pilge ezala efakie emema botutu emema lipabe emema malchance ezali semence ezali plantation yango epumbusaka yo na kati ya bandoto yango ezongisaka yo epa yo botama yango epesa attachement na bakoko bakufa yango eza molili na kati ya nzoto na yo ezala evacué ezala purgé ezala évacué ezala purgé ezala évacué ezala purgé na kombo na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus puis que pour révoquer conséquences à kombona kombona uza comporter bébé eza kombo ya idole kombona uza comporter eza kombo ya ndoyi kombona uza comporter eza influence moko ya makasi eza influence encore kwa mwasi eza influence encore kwa mobali uza comporter kombona ba conséquences nyonso azalaki moto milangwa azalaki moto malade azalaki bobola azalaki moto échec lokolo uza na kombona yokuzo ba conséquences nyonso yoko bika kaka ndenge ya bika kibelebele sene eza ba conséquences négatives yoko oya osala nettoyage ya conséquences à kombo yo za ngona kombo ya famille za kanabo il faut ça le savoir na kombo les messieurs et ko ndile ba conséquences nyonso to ozi attaché na nzoto na apata kombo na zanango et ko bebisa ba conséquences nango ba effet secondaire nango na révoquer yango au nom puissant de Jésus na bebisi yango na kombo les messieurs na bebisi ba conséquences na longoli ba conséquences nango spirituellement na longoli ba conséquences nango dans le physique na katan soto na longoli yango na longoli yango na longoli ba influence na longoli ba conséquences ya kombo na zanango kombo papa ezala kombo kwa mwasi ezala kombo kwa mobali ezala kombo ndoyi na longoli ba conséquences na longoli ba influence nyonso oyi memela ngai na kata molimo oyi memela ngai na kata nsuto na longoli ba conséquences na bebisi ba conséquences na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus peke ko boya libala nyonso molili libala nyonso ba pesa yo ba balisa na kombo no beleme libala moko imposa ba imposo libala apatia bokoko ba imposo libala apatia ba idole ba imposo libala obota ba imposo libala beleme le Seigneur na kata bondoki na kombo le Messiah kene ko boya uza ko wana kombo le Messiah na ko boya libala nyonso basala na kombo na ngai babaliso na kokwa mwasi na kokwa mopali babaliso na papa na noko babaliso na beleme sala lusambo wana kene ko boya libala nyonso ba imposa babalisa na kombo na basaliso libala ba célébrer ko pela bandoto mona bapesa pe mbongo libala na kombo na Messiah naza kopondela naza kopoya libala nyonso ba célébrer na kombo na ngai libala nyonso basalisa na constamment inconstamment ezala na cousin ezala na cousine na kokwa mwasi kokwa mopali ezala mama botanga ezala moto akufa moto alipanda ya famille ya papa na ngai ya kota mama na ngai na boyi libala wana na boyi libala wana libala famille libala makila na panzi libala wana na renoncer na libala wana na yibi libala wana te na boyi libala wana libala na kokwa mwasi kokwa mopali ezala mama botanga libala na cousin libala na cousine libala na neve ya misala na pepisi yango na panzi libala wana na pepisi yango na panzi libala wana epepa libala wana epanzana libala wana epepa libala wana epanzana libala imposition libala na ba idole libala na binzambizabe libala ya makila na pepisi yango lelo na pepisi yango lelo libala konta famille na pepisi yango na konta famille mama na pepisi yango na konta famille papa na pepisi yango na pepisi yango na pepisi yango na kombo na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus epai ozali kotombola maboko na kobondela mpona tina na yo na kombo na Yesu Masia na kobondela mpona tina na yo nkolo naza koya kaka lokola mosali na kata bilanga na yo wana lobi nzete nyonso papa loli te ekopikola mpe kobwaka bana moto naza koya kaka na liloba oyo yo nzambe kobebisa libala nyonso euti epa na yo te libala nyonso ya inceste libala nyonso ya adultère libala ya inceste familier baimposa papa oyo baimposa mama na kata bondoki baimposa libala na papa botaye baimposa libala na mama botaye baimposa libala na leki ya mwasi baimposa libala na noko baimposa libala na koko kufa naza koya kaka lokola mosali na bilanga na yo na kombo na Yesu Christ Masia naza kotombola mongongo na ngai mpe kotombola o Seigneur Jésus liloba na yo ebala kokita sikoyo ya kopanza libala wana na bebisi nguya libala wana na bebisi nguya libala makila na bebisi nguya libala kota papa na bebisi nguya libala kota mama na yo libala o babalisa oyo monakile bandoto olati robe monakile bandoto baza kopupola maboko baza kopeta banzembo baza kobinda badanse celebration libala na yo libala na kokwa
là au célibat na vivage na détruire mon combo de so Christ Masia na Nazareth na BBC ou va salaki na BBC na dot na BBC ba arrangement ba contrat wana ya molila BBC mon combo de so Christ Masia mais tu es libre maintenant tu es libre il n'y a pas de rapport entre le téléphone et la lumière il va la molila est couvri il y a mariage d'abondo qui est bénissami allez tu es libre maintenant où ni bala no ya moi bala ni bala ya moi bala ni bala na moto a famille na ote ni bala famille abondo qui na bénissamo parce que un père ne peut pas marier sa fille. Un homme ne peut pas marier sa mère. C'est contre la loi de Dieu. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Vous avez que nous boya. Olubina boyi kotambola lokola papa na ngai. Na boyi kotambola lokola bakoko na ngai. Na boyi kotambola na banzela na bango batambola ki. Na boyi na kombo na Yesu Christ Masia. Na boyi kotambola nzela ba membre ya famille balikana. Nzela ba tata mosi balikana. Ba malik balikana. Bakoko mosi balikana. Na boyi kolekana ba trust na bango. Ba trust na bango na boyi kolanda ba trust na bango. Na boyi kolanda lokola papa. Na boyi kolanda lokola mama. Na boyi kolanda lokola koko mosi. Ya tata mosi ya noko. Na kolanda lokola bango te. Na kombo na spécial ba na ko renoncer. Za ko na boyi kolanda. Na kolanda lokola famille ya papa na ngate na kotambola te lokola mama na ngai na kolanda te lokola papa ni akoko kwa mwasi na kolanda yango te na kombo na Yesu na boyi ko répéter histoire na bango na boyi ko répéter divorce ya mama na boyi ko répéter pauvreté ya papa na boyi ko répéter mort prématurée libota na boyi ko répéter ba avortement na bango na boyi ko répéter milango na bango na boyi ko répéter pauvreté ya famille na boyi na kombo na Yesu na ko répéter te ouais bango basalaka na kombo na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus pour la construction de Koibisa Zambé atina ba ange na ye bakine ko longola yo na place où za volonté na été bakine ko longola na place oyo où za volonté à bondoki volonté ba bongisa volonté za qui arrangé par les diables yango ndo uza place wana ale ba ange na Zambé bakine ko longola ka tisikana na kombo na Mesia mukolo za ko pondela tinda ba angelo na yo bakine ko longola nga esika où za volonté na ote esika batanga na molili batanga na ba idole batanga na bilimo bokoko esiko ngana vandi maladi ngana zanango esiko ba pisinga ye ou ba problème na zanango ba situation na zanango o no zozali ya ote Nzambe tinda ba ange na yo ba kene kolongola nga katesikana na kombo na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Christ Masia ale bana ko siko contrôle ozo contrôle bana ko contrôle zo contrôle ndako na yo bana ko contrôle zo contrôle mokolo lelo bana ko contrôle zo contrôle mosala na yo bana ko contrôle zo contrôle libala na yo bana ko contrôle molimo na yo zo contrôle makalis na yo zo contrôle molimo na yo zo contrôle ya nyonso o ba bebisaki zo contrôle ya nyonso o ba taki en votema zo contrôle ya nyonso bateki na ke ba idole zo contrôle ya nyonso bateki na ba contrat bateki na ba arrangement o zo contrôle libala na yo contrôle la santé na yo contrôle la destinée na yo contrôle ya étoile na yo je reprends le contrôle de ma destinée je reprends le contrôle de ma chance je reprends le contrôle de ma gloire je reprends le contrôle de mes opportunités je reprends le contrôle je reprends le contrôle je reprends le contrôle de ce que le diable m'a volé je reprends le contrôle na kombo na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus ayi bana ko zo ko possession mo kolalelo zo ko zo possession mo kolalelo zo ko mo kolalelo eza mo ko pambola ngai eza mo ko gloire mo ko bénédiction ngai mo ko élévation mo ko ya promotion mo ko ba rencontre kitoko mo ko lelo e pambola ngai zo ko pesa bitino na journal lo e pambola ngai bipana ko kina ba ko yamba ngai maso na ko sala na ko resik bato malamu bakutana na ngai bato mabe ba mona ngai te na kombo de Mesia za ko zo possession place na teka kana weze na zi possession bureau na ngai bini bana ko zo possession ndako no ya bureau na yo bana ko zo possession e pa yo so ko kena ba rendez-vous ko kena ba entretien o posséder ko par la foi pe ba ange dans ba kena ko kene liboso na yo ba kita kat ne sikana ba fongola ba porte complication ezalate zo ko posséder journal zo possession de l'éternel zo ko zo possession atongo lelo zo possession nyonso za na avantage na yo nyonso za na côté na yo nyonso za na pour na bénéfice na yo zo ko zo possession ya isika nyonso yo ko kota yo ko bimba nyonso za na pour na avantage na yo na kata journal lelo au nom puissant de Jésus allez bana ko sanctifier ce ko bioko yo ko lia sanctifier motuka na yo sanctifier maloba na yo monoko sanctifier bilamba na yo sanctifier pa yo ko nyata sanctifier pa yo ko banda bana ko sanctifier parce que tout est sanctifié par la parole et par la prière vous avez sanctifier maloba monoko na yo vous avez sanctifier ba regard na yo vous avez sanctifier nyonso papa bana ko sanctifier maloba bana ko sanctifier ma kalista na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus
na kombo spécial nkolo naza kopambola bana na nyonso oyo tozalaki na bango na kati na ligne na kati na ntongo lelo nkolo naza kopambola maboko na bango naza kopambola départ na bango napamboli baarrive na bango napamboli retour na bango napamboli banavete na bango nzambe tika ete yo ozala liboso mpe baage nao bazala liboso baakompagne bango na esika nyonso bakokende nkolo otalisa bango bolamu na yo na kati ya mokolo lelo nkolo bazala kaka na esika yo olingi bazala basala oyo olingi basala nkolo ya bamoye basala volonté ya bokesene te bakwea na bapiège te bakwea na bafile te banyata te esika ya mabe babongiseli bango bamela poison te balias kindoki te bazala victime ya kindoki te bazala victime ya magie te bazala victime ya occultisme te bano bazala protégé na kati na bisika baza kokota bisika baza kobima na kati na babiro na kati na bahôpitaux na kati na bahotel bakokende na kati ya kosala baentretien esika bakolala na bavoyage na baaéroport bana no bazala couvert na sita makila na onkolo na bamoyi eloko pokua mabe ekomela bango te tika ete ange na yo wana ekomama l'ange de l'éternel campe autour de ceux qui les craignent afin d'arracher leur vie en danger nkolo oarrache bana no badanger nyonso na bapiège nyonso na baambiscade nyonso nyonso babongisi lokola bastratégie nyonso babongisi lokola bamauvais surprise désagréable ekomela bango te na kombo na yesu kristo masia nanile programme ya accident nanile programme ya liwa ya mbalakata nanile programme ya divorce ya mbalakata nanile programme ya licenciement ya mbalakata nanile programme ya bapiège ya mbalakata nanile baprogramme nyonso to na badate basi babongisi na baheure na bbc oyo baprogramme mpo esalama na 9h na bbc oyo baprogramme mpo esalama na 8h na bbc oyo baprogramme mpo esalama na 10h oyo esalama na 11h esalama na 12h esalama na 13h na 14h na 15h na 16h na 17h na 18h na 19h na 20h na 21h na 22h na 23h na 24h na bbc nyonso na kombo na yesu kristo wana ekomama na kata Esaïe 8 et 10 fait des projets ils seront anéantis donner les ordres ils seront sans effet baprojet nyonso na anéantir yango mpe hors des mystiques nyonso bapesi basala accident baniata moto na motuka basala erreur na opération akende na retard balongoli na mosala alors bamabe bapesa ye démission na kombo de Yesu Christ Masia na Nazareth na annulé yango il n'y aura pas de erreur il n'y aura pas de contradiction il n'y aura pas de retard il n'y aura pas de koswana il n'y aura pas de vol il n'y aura pas de tragédie na kati ya bavi na biso eloko moko ta babenge kokoma te tout ira bien na kati ya badépart na bino na baretour na bino na bakotika na ndako tout ira bien grâce et bonheur et de la bonne partage de Bisso Basso, Basso, c'était moi, votre simple serviteur, le pasteur Bangui Florent. Vous avez le numéro 06 33 38 75 92. Nabandeli Soussou. Bangui Florent 06 33 38 75 92 pour Nabiso Bala na Belgique. 36 06 33 38 75 92 nzamba pambola biso baso apambola pe papa Crisper pe mama Kati biso baso baladi ya radio télévision pe liso atikete kimena nkolo e bondo kati na banda kola biso baso tomoni bongo na komba matinal oyo koya soki yesu ay kozwa biso te bye bye.